Etienne Musantu likasi na kanisi sikasika to bali ko kabwana na tikibino ngai la kei bambate levi na damu boyinde na sina 10 na kisasa likasi ye likasi ye ya de ko na pesi bini merci ndenge manso bosali wate boya mangai na mbuko ya likas naoki matei bapesi biso matei wana ezali kaka mpana papa te ezali kaka mpana yo te me ezali mpana biso banso toluka nzela po te tozala kobikisama batangeli biso mibeko nabutu na tuna kiri kamumoko muntu mwindu alungo wapi muntu mwindu alungo wapi nda mususu boko ko resoroke ebongo mundele alungo wapi batata ba mama mutu oya beye ne ete mutu azali image ndenge tomonaka bafoto soko ngai nazali te boza kotalaka ngai na foto oyo ebengamaka baimage normalement na bafoto na biso kokobengama mpe baimage meme foto na yo meme foto soko ya nani me biso ntango tozalaki bana moke image ezalaki komonana foto ya Yesu bien foto ya Sainte Marie ou bien Saint Joseph ou bien bassin mosusu bawana nde ezalaki kobengama image pamba te yango ezalaki kopesa physionomie ya muntu mosusu c'est-à-dire muntu mosusu te obele oyo azalaki awa na kati na mokili abundi etumba babengi ye saint ou bien bangelu ou bien image ya Jésus Yesu mwana nzambe ayaki awa na kati na mokili mpo te yo na ngai tokoka kojunga esika biso elongwaki banda nzambe alobaki ete tosala moto na lolenge na biso moto abebisaki ndenge moto abebisi c'est-à-dire asalaka lisumu ndenge asalaka lisumu kokabwana eyaki motu na nzambe na lubumbashi naokaki nzembo moko bayembaki nakanisi koroki azalaki nayebi te soko boyibi yango obi dirigeant de GPT me nakanisi boyibi yango lobokoyima ngo na kiswahili balobi na kati na nzembo wana mwana mokeka mutozwasi yango mokolo te balobi na nzembo ete lisumu oyo mwana nzambe akufilaki ngai moto nasalaki yango ngai nani est-ce que ezali papa représentant est-ce que ezali tata pasteur sous régional est-ce que ezali diangenda est-ce que ezali yo ou bien nani mena mokanda oyo na nzembo wana balobi ete lisumu oyo ekufilaka nkolo Yesu ngai moto nasalaka yango Nitakufa
itakuwa urafiki watu duniani hatuna maisha. Baba Mungu niambie, nitakufuata tu, nitakufuata, kufuata mpaka mwisho. Bwana Yesu niambie, nitakufuata tu, hata nitakufuata, kufuata mpaka mwisho. Baba Mungu niambie, nitakufuata tu, hata nitakufuata, kufuata mpaka mwisho. Namnimefia Bwana Yesu mimi nilitenda, kazi alipotundikwa mimi nitalipwa. Namnimefia Bwana Yesu mimi nilitenda, kazi alipotundikwa mimi nitalipwa. Baba Mungu niambie, nitakufuata tu, nitakufuata, kufuata mpaka mwisho. Mama, nalibaki ndenga ina 10 na mbula ntuku sambo na moko na 10 na 71 ans banda na butami bikamu izoni isika wana batata mama muntu mwindu walungo wapi batu mwindu awa nalikasi nalibaki yango aventure batu mingi bana na biso mingi bazali basavant me basavant na biso bakubongesaka eloko moko te lelo oyo soko mondele alubi bon je faire mes bagages na kutika eloko moko te na maboko na bino ubien bakokutika biloko nyonso te ndenge nazala koloba na yango ubien bamutuka botika na biloko nyonso tu mais inutile bokomande bapièce de rechange na mokili mwa biso nakanisi kulungwa wati na lubumbashi tokosala yango na makolo pamba te po ate tobongisa mwa vice platine ezali eloko mokenda kati na mutuka kasi pourtant eza na valeur e tozali bamécanicien ebele nalobaki yango ntango molai lobi kuna na kolwezi mbala na mbala ntango tozalaki na classe na 1939 la guerre est éclatée na Belgique donc pendant la guerre 40-45 la guerre ezalaki na Putu bana mingi bayaki kotala bafamille na bango c'est-à-dire les fonctionnaires belges oyo bazalaki kosala na kati na mokili mwa biso po bakolonize biso bana na bango bayaki pendant les vacances et dans l'entretemps la guerre a éclaté en Belgique banda ntango wana moyen kozenga na bango ezalaki lisusu te bana na bango batiaki bango bakalasi moko na biso bana bato mwindu na kalasi na biso toyambaki mwana moko wana azalaki me voisin na ngai Pierre Meclo ya soro soko tutu français nga moko na bandi kulenga bapesi nga voisin ya mundele mayela nazalaki komona ye mpamba te azalaki la peau blanche je croyais il était plus intelligent que moi kamba te azali mundele nazali kubanga bapesi nga voisin ya mundele nakanisi ye baleso mingi nayibi te na kutunaka ye et pourtant c'était le contraire mwana wana ntango bo examen ekokaki atine akomi mwa mokanda aglisi yango na so na bana biso alobi Joseph je voudrais te demander un service je suis ton voisin mais je crois que j'aurai difficile pour répondre aux questions qu'on va nous poser. Je voudrais vous demander un service voisin. Je vous en prie et que ce soit un secret entre vous et moi. Le secret,
c'est de nous donner les réponses sur toutes les questions qu'on va nous poser. Vous allez vite écrire. Préparez-moi toutes les réponses, remettez-les-moi. Comme ça, moi, je vais le copier. Dès que j'ai reçu la note, je me suis posé la question, est-ce que ce n'est pas un piège que nous mettons? Un blanc me demandait, à ce que je puisse l'aider. Bon, je vais faire le malin. Eh bien, j'ai préparé une réponse, mais qui était forte sur un sujet. Et je croyais, toutes les autres questions, réellement, je lui ai donné les réponses exactes. Mais sur une question, j'ai bien voulu tendre aussi, moi, à mon tour, un piège. Je voulais à tout prix connaître si réellement il était plus intelligent que moi. Eh bien, je lui ai préparé une fausse réponse et il a copié bêtement. Déchiré le papier que je vous ai donné. Il a tout déchiré. Ah, alors je me suis dit, si je lui donne l'autorisation d'aller présenter, il va avoir un échec. Je lui ai demandé, mais mon cher ami, est-ce que vous êtes en train de mentir? Il dit, mais voisin, mais cette question-là, je n'ai jamais étudié ça. Ah! Mais quand il vous parle en français, aïe aïe aïe, les apparences se trompent. Donc, na makadi sinangai na zalego kukanisa toujours que mundele alekati muntu mundu na mayele. Peleki sikawana. Na tei na putu na teku kuto na bana na bisu na ba université. Que ce soit aux États-Unis, que ce soit en Belgique, que ce soit en Allemagne, ou bien en France, ou bien n'importe où. Mais nous monasinde bana mundu bazala kama yele. Moni mwana mwindu basole examen na bamundele mwana mwindu bazala kubima toujours le premier. Oh. Je répète, les apparences se trompent. Banda tango na bami kumituna. Iyo mundele ngai mutu mwindu. Na pesi une fausse réponse, il a copié ça bêtement. Il a fait du plagiat. Banda tango na conclusion na ngai tende kiboye. Donc bazala kaka bête le kola biso. La kwanza siku ya kwanza, alafu kunaangalia kule bapapa ba mama kukamwa mundele kasi sikasika wasoko mutasali universite na ye kwamba tena moni bato mayela batundi awa na kati na mboka na bisu ya likasi bana na bisu mingi bazali basava tango nazalaki kopesa bana na mai na mwana kinde solo ba intellectuel valable bazali bana oyo bazali na avenir. Mais est-ce que vraiment on arrivera? Est-ce que bakokoka tango bakosilisa baklasi na bango okei na putu okomi ingénieur okomi soko docteur? Est-ce que okoka kusa la réalisation sur le même pied d'égalité qu'un blanc? Mutu mwindu alongo wapi? Nzemo ilubi etedi sumo oyo babomena kankolo Yesu ngai mutu nasalaki yango. Ngai nasalaki lisumu na ndenge nini? Ngai nazalanga mutu mwindu. Totangi na kati na mukani mwanzambe. Mukolo ya ba memisa kankolo Yesu ekuluzu. Tokenda kiesika wana. Kuna mabanga na zelo. Neba luviete mutu ya mimi naki Yesu kuluzu azalaki mutu mwindu. Mais Israël ezali awa te.
Israeli zali musika muntu mwindo ana alungwaki wapi? Tani ete tangu waze kutika kuluzu teyibi isusu te esika nini bakendaki na ye asalaki musala nini simane yango biso moye kufulaka mwana nzambe nga moto nasalaki yango en tant que qui batata na bamama nalobaki lobi tangu tozalaki na kolwezi en présence ya mokonzi ya l'État. Pour la première fois, on a connu na Poutou en 61, le 27 septembre. Mais quand on a vers les années 1923, 24, 25, 26, on a dit que Kamadi Kamumoko, ils allaient faire sangaï moins kaka na kati na mutima. De comme on a dit que Kana Mukana Moko, Baninga na bisu ba protesta bazalaki na yango. Edenga magana Kongo vitu vya zai mwa buku wana ezalaki makambo ebele kasi lituni moko ezalaki kuna lituna wana ezalaki kote na bato boye bino bokandisi mputu ezali mokili nini ou bien ezali eloko nini mputu obeka Kongo Europe yango ezali nini mais kone nakati na mukanda wana elobaki na biso ete mputu ezali mwa mokili moko ya ndenge mosusu mais ndenge nini namonaki ete lokola bango bato bamemenaka biso bamikanda nyonso tu ngai nayibi kotanga pamba te mondele alakisi ngai nayibi kokoma mwa moke nani alakisi ngai mondele banani bamemeni biso makambo ebele eza na biso lelo na kati na mokili mwa biso ube na kati na Afrique mondele bamondele balakisi biso makambo ndenge na ndenge banda motango wana nayibi malamu te mondele azali nzambe mondele solo azali un être tout à fait spécial pamba te manso mazali na biso bango bato basali biso yango bango bato bakosalaka biso yango banda ntango wana vraiment ezalaki lisusu na dutira moto te mondele azali un être spécial. Alors bakoko soko mondele abima wa biso nyonso tozali awa ndenge ntango bakangaka biso na 1921 mondele ayaki na basoda ayaki na baninga na ye ayaki na makambo ndenge na ndenge bon sima na kokangama na biso ezalaki kosalama ndenge nini tozali awa biso nyonso to un simple messager ou bien un planton parce que alati ekoto ya motani tomoni ye biso banso tomechi kaka akanga biso kaka akamata singa ye moko obibi alobi na tata na ye alexia bango singa na kingo boko bujete pone nini azali motinami ya mondele mutu mwindo alunga wapi mutu mwindo alunga wapi mutu yosoto atali alubi ngana komi ndenge boye muninga mutu mwindo alunga wapi bamundele balakisi biso nyonso tu ezali na biso lelo oyo simo ezali mabele ezali awa na kati na mokili mwa biso kasi soko mondele atei na ye nakalisi moye kotonga lisusu ndako na basima ekozala te toyibi libanga yango esika yango ezali kasi pamba te mondele asi atei na ye ya solo tokozongela kotonga bandako na biso na potopoto lelo esika nyonso kokenda totongi bandako kitoko kitoko mingi na kati na biso ingénieur mécanicien moto ayekoli mingi solo moto aza kosala mosala moko très intéressant kasi
Nous allons ingénieur mécanicien. Mais pour te bon moi et loco et il faut te recourir au Mundele. Or nos ancêtres quand on Mundele a commencé à noter bakuka ko sala bibende bazala ko sala bilo konde na ndenge. Kasi banda Mundele ye allez tu abandonner to tiki banata ngwana vice platiné à voiture et loco moke. Quand un ingénieur mécanicien noir a go sala yangote na tina nini et loco nini ezangi biso na lewaki na 61 bana di boso na kenenge na poto na tanga na boko ba misioni le poto ezali mokili moko ya ndenge motoso esoko totali bato so bazala kuya kona ba mondele azala indien avec la peau rouge je le considérais toujours pour un blanc azala ba oyo ba ya peau jaune le kola yezo azala ke mondele te Yesu azala ke mundele te nini tondine te Yesu azala ke mundele non Yesu azala mundele te soko tana kati na ba image au moins que c'est une réalité Yesu azala kana ye mundele te bango azali jaune kati soko azali sika moko na ba mundele na oyo azali peau rouge na oyo azali peau jaune na oyo azali peau blanche ba mimoni nde bango bazali na bango ba mindele considération na biso bango moko bako la distinction kasi biso batu mwindu soko un indien abimiawa alati basapati kitoko alati ko tomoni mundele moko yafuna saloti mutani penza omoni ba mosusu bazali jaune soko abimiawa tomoni ti mundele moko azali vraiment jaune or que distinction ezali ngai mutu mwindu nazali oyo po jaune azali peau rouge azali, peau blanche azali. Mais ba peau yonso tu wana bakomi monaka ba leki mutu mwindo. Na kenda kina mboka na ba indien. Ba indien oyo ba bengi bangonde ba indien sauvage. Batu wana bakulala kabele likolo na bangumba izali ko na mboka na bango kosekana te bazana ndako te kasi mokolo oyo bamerike bamemaki ngai kuna me nakamwaki ntango tokoyi na vale moko oyo ezali kuna oyo bamerike bavwandi mpo ate bashege bato wana pamba te bazali trop sauvage ntango tokoma wana ale ngai na tuti ya bakosi na ngai na baoyo tokendaki bien ntango balobi okutala bato wana ndenge bango bakozalaka nga nakanisaki ete kasi bantongo bandako na bango wapi ntango babeti ngunga namoni na montagne na ngumba moko zokona ale ondire porte efongwani namoni tata moko gaya moko te azali monene awa biso ozali na molai lokola motu wana ntango alati kote na ye bapluie d'oiseau elamba na juste te eseka ale akiti na singa aye wana molai monene soko na soki ngai mopuse boye soko aye awa na kotala ye boye epe ntango akumi wana oyo interprète américain memaki ngai wana arrivé na ye voilà oyo azali mwana papa Simon Kimbangu azali invité du gouvernement américain na délégation na ye alors baye awa pate batala bino curieusement moto kamemaki ngai kuna américain wana aleki na moto wana pesa ye mbote ngai mpe na bozoba na ngai nakamati mbote napesa alibi ale kopesa ngai mbote te ye moto mwingi boyo ngai napesa yo mbote natali ngai nalati basapata ya kitoko nalati elamba ya kitoko eye alati baplime d'oiseau kasi alibi ale lungwa ngai napesa moto mwingi mbote ye lingi ngai nakoma mwingi lokola ye oyo colonel amemaki biso ye mundele alibi médecin ngai mundele nazali koembrase ye
nazali kopesa ye mbote maboko na ngai ndenge nini nakokoma moto mwindo ndio te yo ozali na kisi na yo soki olati yango okoki kopesa moto mwindo okokoma na ye mwindo lokola ye te kasi ngai nazali biloko wana te naboyi nakoki kopesa ye mbote te alobi ozali kolakisa ngai soni oyoka soni na yo wana etali yo ngai nakopesa ye mbote te mpama te nakoki kondima te nakoma moto mwindo ngai natali nalobi kasi moto yango mpe ndako ezali te abimi na kati na mabele lokola ndeke ngai na tutu boyebi natali na basapatu na nata te kitoko kasi alingi kopesa ngai mbote te pourquoi parce que je suis noir wana ezali nanga pasi esalaki ngai na eso moko monene mokolo mosusu tozalaki na israel tokendaki du côté palestinien tokoti na kati na mur de Jérusalem ebe tokumi kuna namoni mwana mwindu moko soko aza na 7 ans de 8 ans alati mwa coupé ou bien peut-être une petite culotte na mwa blouse ya mwindo ndenge bato na kala ya biso baza kolakisa bango elamba mwindo namoni mwana moko aye ya mwindo nakabu kasi mwana wanungu wapi tangu wana ye perbe na yalaki asali papa nzala kasi mwana mwindo alungu wapi na yibi kulibana ngai kiarabe te mwaye bate na tina ye ezali te me na moyibi kaka nde azala kolela nzala tangu na uwe asali kaka bengana mwana nzambi mawa esali ngai nakamati $20 ezalaki nanga na posi na mwana wana asepeli bon nga nakei mon directeur de cabinet c'était Bena azali koya nsima mais parce ntango napesaki te asomaki bankoko na ye azalaki na kati na miri wana azalaki kotala ntango amoni kaka billet ya $20 wana bimisaki napesi na mwana ye akiti mbangu aye alia botoli na mwana wana directeur de cabinet na ngai bala kolanda ye na nsima elanda kolanda ngai na nsima ntango amoni boye ale akangi mpe arabe wana maboko aboteli billet réaction arabe wana alobi mais tiens mais vous êtes un fou qu'est-ce que ça pour un geste mais vous êtes un impoli Ben le regarde Ben lui dit mais je pense que vous êtes plus fou que moi. Les $20 on vient de donner à cet enfant et ce n'est pas à vous. Alors il a dit vous ne savez pas mais ses ancêtres ce sont nos esclaves donc le 20 zaïs et le $20 me reviennent de plein droit. Bena tango oki boyo Bena asiri kalbi je ne vous le remets pas parce que c'est sorti de main de papa et je ne vous le donne pas. Allez azungi ici $20 na poche. Vraiment namoni montre muindo alonga wapi mawa. Malheureusement je ne sais pas m'exprimer en swahili pour que vous tous vous puissiez comprendre ce que je voudrais dire. Soko totali nakai na Australie namasi na ngai na directeur de cabinet na ngai na 1980 nakumi na mboka boko babengaka kuna Melbourne, une grande ville comme Kinshasa, 3 500 000 habitants. Mokili wana ya Australie ezali mokili ya batu mwindo ya bamondele te kasi bisi yosu tuzali awa ningi toyibi ete mbuka wana ezali ya batu mwindo ibi toyibi mbuka bamondele orke ezali ya batu mwindo batu wana natali biso bantu tuzali awa solo tuzali mwindo kasi soko omonenda batu wana baleki yo mwindo kasi suki ya mondele. Ntango nakomaki na Melbourne le 12 mai 1980 à 7 h du matin. Koka moi. Ntango tobimi na avion
sika toke na regard mtaki te remplir formalité ya kokota na mboka wana medika momoko isala kinga pa tango tsere ko mamukanda kusala formalité ndenge basala ka no moni ba munde oyi ba bima ki bosso na ngaba yiko éminence mais il a vos frères qui vous attendent ici nos frères ici en Australie d'où viennent ces frères là bon nalingaki maintenant continuer kusala mikana mais lui nous allons les remplir à votre place allez d'abord rejoindre vos frères ngai na ma na ngai to bimi no kinoki to koti tango to bimi na kati na porte to moni bato mine bato mwindo ezali mboka na bango dans une capitale comme Kinshasa où il a 3,500,000 habitants na kati na mukili na bango bato mine na mboka mobimba wana bato mwindo bango mine kaka bakoko kuvada na mboka wana tomoyi solo bango bazalaki mine batelami namoni ya pancarte bakomi éminence liangenda na kei mbangu na sepeli natonga baningi wapi tango nalingi kopesa bango mbote baboyi dikani nini oyo te kasi boza koluka nani oyo koluka soni éminence liangenda mais c'est bien moi batali yo nalingi solo ezali ngai batali ngai oyo azalaki mbuta muntu atali ngai nongo na makolo tina motu nalingi ngai oyo jangenda bango balingi eske ezali mpenza yo mwana simoki mbango nalingi ezali ngai batali ngai balingi mbuta muntu alibi te yo okokozala ndenge wana te soko yo ozalaki mwana papa simoki mbangu oyo teyibi biso bantowa nde okumaki mpaka erke na mbula wana na 1980 nazalaki na 62 ans nalobi nazali mpaka nazali na age 62 ans bango balobi ce n'est pas vrai nakamati passeport napesi bango batangi mais comme nayibi ete renseignement ezalaka incomplète bango balobi oui ya solo tomoni kumu na yo kasi mpate toyiba soko ezali yo soko ezali yo te bisani na yodote nakamati livre d'identité na ngai esika nyonso nakokendaka na komema buku na ngai esika nyonso nakokendaka meme bino bato ya mbuka awa na likasi soko natuni banani bazali na buku na bango sika soko bovaa na kati na mbuka na bino nayibi te soko nakokotuni nayeliza kwanza banani bazali na buku na bango ya mpako carte de citoyen l'excellence bayo bazali na yango bato ya likasi bayo bazali na livre d'identité na bango carte de citoyen ebongo soko leta ye koencercle biso atuni ete ale moko te akobimako na soko buku ya mpako ezali te ebokobimela ndenge nini ete ngai esika nyonso tu nakokenda nazali na buku na ngai bokosanisaka nemini pardon ete tango na lakisi buku basali diangenda akomala je importe évidemment nazalaki na buku oyo ya sika diangenda kontima bati entre parenthèses Joseph fils de Simon Kimbangu tango batali fils de Simon Kimbangu ale baleli bango mine e mama batali e de Mouille Marie bali miso les alliés mais tomoni mawa bona nanga mo muke bali misangana yoko jamu montango ngabe nazele ko nazele presse tomoni mawa yo ozali mwana papa Simon Kimbangu bino na Afrika boko kanisa kanini ye Simon Kimbangu ezali kaka bino e biso batu mwingi lokola bino nkoko na biso mususu azali kuna na likolo nani atango baleli bayo baleli tango baleli so ngai na kulela kanga yebende te soko musa kufi na kulela kate kasi mokolo wana na lelaki
pamba te bango balubi ete est-ce que bino bokanisi papa Simon Kimbangu ezalaka bino na Afrique ebongo biso nkoko na biso nani ntango nalobi ete solo yo mpe ozalaka mwana papa Simon Kimbangu lokasi mpane nini bobosi biso boye. Deuxième question, est-ce que biso mpe nzambe moto asalaka biso? Est-ce que biso mpe nzambe ka moto asalaka biso oyo esalaki bino na oyo esalaki mondele? Ntango baleli ayi lampe namoni mawa osalinga mingi deja moto muntu wana aleli lokola mwana moke na baoyo amemaki bango nini babandi kolela ngambe mai mabini na miso mama mpuma longo atali mobana ye yempe aye mosala ebimi bamundele nyonso baye kokutana biso oyo tozalaki na bango nzela moko ekasi nino sirpa nini oza kolela moye ya kopesa nokinoki réponse ezali te pamba te bango balobi mwana papa Simon Kimbangu biso tozali na nkoko mosusu te. Simon Kimbangu azali moto oyo azali interprète na biso pre ya nzambe ekasi bino na Afrique botiki biso ntango wana bopesi na histoire nde tala il y a 200 ans je parle bel et bien du 12 mai 1980 bango balobi ete il y a 200 ans nous étions nous aborigènes de ce pays. Nous étions 14 millions de Noirs. Et l'homme blanc qui nous a porté la soi-disant civilisation, ils étaient au nombre de 200. Maintenant, l'homme blanc, ou bien les blancs sont devenus 16 millions et nous qui sommes les natifs du pays, nous sommes réduits à notre plus simple expression jusqu'à nous réduire à moins de 300 000 habitants. Et nous sommes partis tous les autres. Adam et Ève, ils étaient des Noirs. Je l'ai toujours dit que depuis que j'ai découvert et que cette terre que vous avez ici à l'Italie, la même terre que j'ai dans le Bas-Zaïre, dans les Kivu, dans le Kasaï, que ce soit dans le Haut-Karou, dans le Équateur, ma belle mango wana kona kukuta na wana poto, okana na Europe, okana na Amérique, okana na Océanie, okana na Asie, okana kukuta na kaka bema belle oyo. Nzambe alubi ete tosala mutu na lolenge na biso. Conclusion, nomoni ete mutu ya liboso ya Salamaka azalaki mutu mwindo. Tolinga te ezali ndenge wana. Mutu ya liboso ya Salamaka azalaki mutu mwindo. Adam et Ève donc bazalaki ba ancêtre na biso. Makambo maleki biso mingi, mpasi eleki biso mingi, mpo ate to effectuer des recherches. Le plus grand défaut que l'homme noir a, même les intellectuels, les plus avertis, mais ils ne se donnent pas la peine de se découvrir qui suis-je moi en tant que noir. Nous avons des grands chercheurs africains, mais qui préfèrent chercher les autres. Mais se découvrir soi-même, nous vivons toujours dans l'ignorance de notre propre personne. Et à partir du moment où nous n'allons pas nous découvrir, nous allons continuer à dépendre des autres, qu'on le veuille ou non. Parce que le reste comme on est la vie, on a fait le discours beaucoup de pas matin, on peut faire une discussion sur matière première, on a beaucoup de ça là-bas, papier, en tout cas. Na ibite to bana kokuma sogona da mamakaya ni na ibite ube makaso ni na ibite kasi meje na mazone biso le savoir-faire nous l'avons mais malheureusement nous sommes handicapés. Nzambe alubi ete ya solo ndenge bobebisi bokumi na pasi totangi yango
rien que lisumu ya kam na tata na ye Nowe apesi etumbo na mwana na ye kama ndenge osanga boye ozwi etumbu yo ozwi bana na yo bakubuta mana yango bana na yo bakubuta mana yango. Donc nous avons été condamnés. Bamama batata nakutana nano hapa nani kasi bisu turubaka bisu tuzana generation ya nini sasa pase yako nao bisu tuzana generation ya nini uliza kwanza na Kiswahili generation ngana ilitenda ngobokoza kwangu. Papa anauliza kwa sisi wote watoto wa Likasi ya kama sisi tuko wa kizazi ya ngapi? 4e génération papa. Vous allez 4e génération ya solo bondini yango. Alors mawa tokotanga kama kana matoto nzambe kasi kulimba la Kongo sasa pastor ya tedisi yakana nao yakana Biblia na hiyo tozali 4e génération makama baby yo mko tangira kabisa sasa kitoko kuna Exode 20 na hiyo na kanisi okutangira bisu nini banda kaka na premier mboka liboko ti okuma wana isikaona lala kwa hiyo jila amri 10. Mungu akasema maneno hayo yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri toka nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ile mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia. Usiinama mbele zao kuzitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha 3 wala cha 4 cha wale wanaonichukia, na nitarimia ole kule mwenyewe kwa ngana wote malamu pamba hiyo ndio wote kutanga kama kile kutumeka kama mke ale wana sasa ni pale usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia. Usiinama mbele zao kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha 3 wala cha 4. Tozali generation nini? Tozali generation nini? Ekati na mukana matata nzambe balubi ete ngai nzambe baoyo batiola kingai na kopesa bango itumbu bana na batata na bana na oya lubi ete yokam bana yo moko bana na yo bana na yo na bankoko na bana na yo bokobutama na isi eitumbu teili yango soko teili yango te teili soko teili kamona te esika ovalubi ete ngai nakopesa eitumbu banda na batata